Kobukaka banzungu ya bondoki na kati ya mabota, talisaki baprovenance 4 oyo ezosalaka no mutu akota na nzungu ya bondoki. Pourquoi tozolobela banzungu oyo eye na kati ya makila? Mama, papa, makila basakanaka nango te. Oyo na kati ya makila tozomona héréditaire, na kati ya makila tozomona bamaladi chronique, makambo mama abelaki, bato nyonso mpo babela yango, parce que motolo eza ya kokangama. Alanda lokola mama, yo ozalaka sulari te, mokomi kose retrouver, vie ya papa na yo ebandi kokanga na bomoi na yo. Bikaka omona teke réalité ya grand père na bino, bobandi kobika yango bino nyonso. Réalité ya mama, ya koko, bozobika yango. Alliance nini ezoganga? Eya na bato moko basala alliance na makila na bino. Balobi makila, bato balela basi kitoko, mabala eza te, mibali mayele, misala eza te, parce que makila bozomema eya na motu moko amemaki yango, asakrifia makila. Nani asakrifia makila na bino? Lelo bozoniokwama. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolake mapapu masopi mafuta, tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Merci. Nzambe ya lola azwa lokumu. Napesi yo mbote bisika nyonso bozwami, bozolanda biso, bino moto bolandaka chaîne na biso ya kitoko, Le Nazarien. Nzambe alola apambola. Eza chaîne oyo eza koédifie, ezomema batémoignage, ezobongolisa bato motema. Bosabone toujours, bolandaka yango, ekozala vraiment kitoko. Eza chaîne oyo ya kitoko. Nzambe apambola mama Tiffany na mosala kitoko oyo azosala penasi, la servante de l'Éternel. Nzambe alola apambolo mama Tiffany esika oza. Napesi yo mbote, nalingi yo mingi mama na mosala kitoko oyo, parce que ntango moto azosala mosala kitoko, il faut tondimaka mosala kitoko oyo mama Tiffany, la servante de Dieu, azosalaka. Nakobanda boye te, naolinga napesa nano mbote nanu na bandeko na biso oyo bazozwa batemps, bazobimisaka bamega na bango, kobengaka biso, kolandaka biso. Ekozala malamu kobukaka banzungu ya bondoki na kati ya mabota e Nzambe ya lola ayeba na kopambola biso. Merci beaucoup. Nakolinga olanda biso vraiment na bokebi mpo tokɔta na kati ya baenseignement oyo Nzambe ya lola ayebi na kopesa biso, topartageaka na bino. Yambo tobanda enseignement, nakolinga nano totonda lokumu, nkembo epai ya Nzambe oyo asali biso ngolu, toza compté parmi bavivant. Ezalaki na makasi nano te, tobandaki année ekomi na suka mpe tobandi. Non, Nzambe wana aza malamu. Prions. Seigneur Père de gloire, nous sommes reconnaissants ya koloba merci. Dieu de gloire, soki toboyi koloba merci, nana koloba merci? Yango mokolo olobaki: ata bino bokokumisa nga te, mabange ekokuma mpona kokumisa nga. Nga mpe nalobi merci na ntongo ya lelo. Maloba oyo ezala ngai te, papa, libote se retrouver, papa. Puissance ya Saint Esprit emaye na moment oyo, puissance ya Saint Esprit eloba, banzungu ekweya. Motu nyonso kolanda nge, soki oza, ozala na nzungu na mboka, ozala wapi, na déclare obika, obima, ovivre na makila na yo, na nkombo na Yesu Kristu, amen. Merci beaucoup. Nakolinga bolanda nga mpenza na bokebi pendant petite minute oyo Nzambe ya lola ayebi na kopesa biso. La fois passée, tozolobela toujours baenseignement oyo ya kobuka banzungu ya bondoki na kati ya mabota. Nakobanda nanu boye te, nakolinga nalakisa yo nanu malamu mpo na bike nazalaki na baintroduction. Sikoyo nakoti na mozindo ya baenseignement oyo eyeba na kopambola, eyeba na kokangola bavie ya biso bana na Nzambe. Pourquoi tozoloba boye? Nao te ya kolobela mikolo eleki na bemission bolandaki la provenance, natalisaki besika ezowuta, esika banzungu ezowuta, esika banzungu ezoyela. Natalisaki baprovenance 4. Oyo ezosala ke no mutu akota na nzungu ya bondoki, oyo ezosala ke mutu alela na vie na ye. Mutu mosusu azolela na vie, eya nango likambo ya ba parents te, ya ba koko te, mais eza pe mabe yo moko osalaki. Okoki kokota pe na kati ya ba nzungu. Lelo vie ekomi amer, lelo vie ekomi bololo. Nalobaki provenance ya liboso ewutaka na diable, ndenge Bible elobaki na biso na kati ya Jean 10:10, ndenge elobaki na biso voleur ayaka pona ko detruire, kobebisa. Natalisaki ya mibale, nayaki koloba na bino lisusu na kati ya barrière parent. Papa asalaki mabe, asali mabe, akufa, akota ba loge. Lelo papa aza te, vie ya bana ezonyokwama. Nayaki koloba su na troisième conséquence, yo moko mpe mbando na yo, mabe na yo moko mpe ekoki kolelisa yo. Osala ba aventure, otambusa vie mabe, olongola bazemi, osala makambo mabe, lelo mpe ekoki kocompliquer yo. Natalisaki mpe bato, quatrième eza bato, bato lokola yo, ndenge proverbe elobi, Proverbe 4:16, motu mpe aza mabe, akoki kolalaka te mpo na yo, ameditaka mpo na yo. Nzambe aza mpe na makoki ya kobikisa yo. Nalobelaki ba provenance, mais lelo sikoyo nakolinga nakota susu na mozindo, nayeba na kotalisa yo banzungu ya bondoki. Lelo tokolobela nini? Tozolobela marmite causée par le sang familial, banzungu oyo eye na nzela ya makila ya famille. Ndeko na nga, banzungu oyo eye na nzela ya makila ya famille eza banzungu oyo eyebi yo malamu, eza banzungu ya moke te, eza banzungu ya mosika te, eza banzungu oyo eliaka na yo, eza banzungu oyo emelaka na yo, eza banzungu oyo etambwisaka yo. Naye kokumisa bamakila ya mabe te, parce que soki totangi na kati ya mokanda ya Jean chapitre 6 le verset 54, bazoba na biso: oyo akomela makila na nga mpe akolia nzoto na nga, ye akokufa te, akozwa bomoi ya seko na seko. Na kolingi olanda nga makasi, mama, papa. Avant tokota, na kolinga totanga verset, parce que temps ekozala biso moke. So na bandi déjà kodécortiquer awa, ekozala pasi. Na kolinga otanga nano na Ézéchiel chapitre na biso 16 le verset 4 à 6. Natangi na nkombo na Yesu. À ta naissance, au jour où tu naquis, ton nombril n'a pas été coupé, tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Tu n'as pas été enveloppé dans le linge, ni ne porté sur toi un regard de pitié, oh mon Dieu, pour faire une de ces choses par la compassion pour toi. Mais tu as été rejeté dans le champ le jour de ta naissance, parce que tu n'avais l'horreur de toi. J'ai passé près de toi, gloire à Jésus. J'ai passé près de toi, je t'ai aperçu, je lavé du sang et je te dis, vis dans ton sang. Mutu moko ozolanda nga, loba: nakobika na makila na nga. Amen, amen. Nzambe alola pambolo, mama, papa. Tuyoka nga na bokebi, landa nga na bokebi. Pourquoi tozolobela banzungu oyo eye na kati ya makila? Mama, papa, makila basakanaka nango te. Lévitique asungi biso, alobi: l'âme de la chair est dans le sang, la vie est dans le sang. Mama, papa, bato ebele bazosouffrir, bato ebele bavie ebebi, bato ebele bakoti na bikotela, bato ebele vie ekomi bololo à cause ya makila oyo baza komema. Mama, papa, makila nini ezoganga na kati ya bomoi na yo? Makila nini ezoloba na kati ya bomoi na yo? Awa Bible elobi na biso: mokolo yo botamaka, motolo na yo bakataka yango te. Or en réalité, soki moto abotami, la première des choses, ntango mwana abimaka, il faut bakata motolo, cordon ombilical wana bakataka yango. Eza mpe lolenge moko makambo ndenge esalamaka na kati ya molimo. Mutu, mama, ntango aza na zemi, bebe na kati ya libumu, mwana azodépendre na oyo mama azolia, mwana azodépendre na oyo mama aza na yango. Ntango mwasi aboti, eloko ya liboso, motolo ya mwana basaka nini? Bakataka yango. Oza ozolanda nga, ndeko mwasi, ndeko mobali, elelo progression eza te, succès eza te. Obotama na yo epai ya mama na tata, to mosu okoki kolanda ngo bia: pasteur, nabotama na tata na mama, mais motolo na kata, naza séparé. Mama, oza séparé na nzoto, mais sur le plan spirituel, okomi kobika baréalité ya mama na yo, parce que sur le plan spirituel, motolo na yo eza ya kokangama na mama na yo, motolo na yo eza ya kokangama na makila obotami na yango. Makila nini ezoganga na kati ya bomoi na yo, ndeko na nga? Alobi mokolo bota ya liboso, balobi mokolo botamaka, motolo na yo bakataka yango te. Mama, okatama na nzoto, mais molimo na eza quelque part. Ndeko na nga, yango ozomona vie oyo mama abikaki, yo mpo ozobika yango. Mama boti bino, échoué na premier mariage. Bana nyonso ya mibali, bana nyonso ya basi, il faut baéchouer na premier mariage, parce que motolu bozoporte eza motolu ya malédiction. Makila nini ezoganga na kati ya bomoi na bino, ndeko na nga? Makila nini eboyi bino bozala lavé? Makila nini eboyi bino bozala purifié? Or na makila na bino eza na bato baprécédaka liboso na bino, bazwa makila, bamemango na nzungu ya bondoki. Balobi mutu nyonso oyo akobima na nzela makila oyo akomona esengo te. Mama, papa, pandeke makila eza mabe, ememaka balangage ya bamain, balangage ya bamain, balangage ya bamain. Abala na ye, me totala soki akobota. Abota na ye, totala soki akosimba bana. Asala na ye, totala soki akos'organiser. Mama, nga nazoteyo makila moko oyo esopanaka na ngomba Golgota, na Jean chapitre 6 le verset 54. Oyo akomela makila ye akobika te, akobika bomoi ya seko na seko. Makila koko te, makila Yesu nde ebikisaka. Soki makila ya Abel ezoganga vengeance, à combien plus forte raison makila Yesu eganga na kati ya bomoi na yo? Makila na bino batieli bino bamain, parce que mokolo botamaka, obimaka na nzoto, me molimo na yo ezalaki toujours na kati ya mama. Okodépendre na yo te, mama, ozokoka kodépendre na yo te. Esobimi mboka moko, akos'en sortir te. Pourquoi? Eso bandi baaffaire, okoka koévoluer te. Pourquoi? Parce que na makila na bino balobaka moto akobimisa mutu te, basala na bango, mais moto akobonga te. Mama, makila nini ezoganga na bomoi na yo? Makila nini epesi yo chance te? Ndeko na nga, mokolo botamaka, basepela mwana botami, basala bafeti, baloba. Mais y aussi des gens spirituels, baagent suspect, baagent Lucifer, balobaka mpe na makila lokola ye na mokilo alanda lokola mama alandaki ndumba. Mama, baerreur ya mama elandi bana nyonso ya basi. Mama akota na ndako ya libala te, bana nyonso boti ya basi, moto akoti na bana na ndako ya libala aza te. Bavie ya ntelantela, bavie ya yungana, bavie ezanga mutu na makolo, parce que sur le plan spirituel eza na makila moko ezoganga. Soki makila na bino epesi yo chance te, ngai nazotalisa makila Yesu oyo ekangolaka, oyo efongolaka, oyo ebikisaka bato. Eza makila Yesu. Mpo na koloba no, makila Yesu eleki ya mama na bino, makila Yesu eleki ya bakoko na bino. Makila na bino bavandisa yango, makila na bino bakondana yango, balobi moto akobima na makila oyo te. Mutu nyonso akoporter makila ya Jean amona esengo te. Libala nyonso bakokende, il faut bazonga, parce que na makila na bango balobela yango maloba, basala yango bisalela salela. Mama, nana amema makila na bino na bonganga? Nana amema makila na kati ya basecte na bango? Lelo ozosouffrir, okoti kombene mabala, erreur ya mama ezolanda. Mpona nini? Parce que okabwanaki na nzoto, me na molimo boza attaché. Mama, motu aza attaché na motolo na ye. Yango omonaka na adage moko balobaka: "Oyebi esika bakunda motolo na nga? Eyebi esika bakunda mama?" Toza na ntina koyeba yango te. Esika bakunda motolo na yo eza esika ememela yo malheur. Bakunda ngo na kati ya lopango ya famille esika bozalaki. Yango tala barêve ozosalaka ntango nyonso. Oza na Europe, me tala barêve ozosala, olotaka kolalaka na bandeko na basi. Mama, luka délivrance. Ndeko na nga, luka délivrance. Makila na bino balobaki bato babimisa mutu te. Oza na Europe, olotaka toujours na mama, tolali na mama, totambola mama. C'est ça, mutolu wana ezobenda yo, mutolu wana ezoréclamer yo, mutolu wana ezoboya yo kende liboso. Me na ntombo loboko likolo, mopanga Nzambe ekite kata eloko wana. Bible olobi maloba na Nzambe eza mbeli ya double tranchant oyo ezokabola âme mpe esprit ya mutu. Mama, benga basala mosala mpo na bomoi na yo. Benga okangolama. Mama, koseka na makila te. Makila egangaka. Ata lelo soki ezokanga, ebandi koganga te, mama na nga, yeba lobi ekoganga na kati ya bomoi na yo. Soki ekangi na bomoi na yo te, mama, ekokanga na kati ya bana na yo. Eza na makila na bino. Yango bamakambo moko tozobika héréditaire na kati ya bomoi na biso. Oyo na kati ya makila tozomona héréditaire, na kati ya makila tozomona bamaladie chronique, makambo mama abelaki, bato nyonso mpo babela yango, parce que motolo eza ya kokangama. Vie ezalaki boye te. Obandi koremarquer te ke vie ya mama bandi kobika yango, vie ya papa ya polygamie bandi kobika yango, vie ya bandeko no bandi kobika yango, à cause ya makila ezobika na yo. Me ngai nazoteyo makila moko. Ma Bible me dit makila moko ekangaka na Golgota, makila Yesu. Apocalypse elobi: "Ils les ont vaincus à cause du sang de l'agneau et des témoignages qui sortaient dans leur bouche." Mama, nasakoli mpo na yo, obika na makila na yo, ovivre na makila na yo. Nana alobi okobika na makila na yo te? Makila ya bamama ezoganga. Lelo oke na poto, lelo osala bamisala, esika nyonso ozolanda nga, makila ezoganga, akita alanda lokola mama. Yo ozalaka sulari te, mokomi ko se retrouver, vie ya papa na yo ebandi koganga na bomoi na yo. Yo ozalaka na mwasi moko fidèle, mais vie ya papa ezoganga. Pourquoi? Parce que balobaki mutu nyonso akozala ndoyi na ye akobika esiaki. Mama, nazoteyo Yesu. Mokolo botamaki, motolo na yo ekatamaki te. Mokolo botamaki, motolo na yo ezalaki corde na mama na yo. Tala mpasi okomi kobika. Mama na bino akufa, aleki na vie oyo te. Omo tokomi photocopie ya malheur ya mama na yo. Ya malamu tolanda, ya mabe fo ekueya. Toa na posa ya malamu, parce que ma Bible nous dit: vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nzambe atindi mosali na ye mpo nasala mosala na kati ya bomoi na yo. Makila ozoporte ezomemela yo échec, makila ozoporte ememela yo malheur, parce que bavandisaka na baserte na bango, bazoloba maloba na ntango nyonso. Nani alobaka maloba na kati ya bomoi na yo? Nani azoloba maloba na kati ya bomoi na yo? Matthieu chapitre 10 le verset 36 elobi na biso: moto akozwa baennemi bata mosika te, kaka baya libota na ye. Mama, tala makila ozotanga nango, eza na mutu moko oyo amemaka makila na fa omema yango. Moto yango ata damine ezalaka ndenge nini? Vie na ye ezalaka ndenge nini? Réalité nini abikaka? Omona teke réalité ya grand père na bino, bobandi kobika yango bino nyonso. Réalité ya mama ya koko, bozobika yango. Koko abala te, akolisa bino na lopango na ye ya famille ti akufi. Mama na bino mpe abandi kobota bino na lopango ya famille. Mama na bino akufi, bino mpe bana bobandi kokitela ve mifo. Mama, yo fokangolama. +243 89 58 58. Mama, benga basala mosala, benga basalelo mosala. Ndeko na ngai, ntango ozolanda mateyo, mama, kotikala mposa kolala te. Makila ekoboma yo, makila ekolelisa yo fi na pasi. Makila nde ozomema na bomoi na yo pendant kuruzu ezali nana condamné yo. Or makila famille ememaka condamnation, makila famille ememaka interdiction, makila famille ememaka stationnement. Tala fi ndenge etelemi, baboyi bato babala, baboyi bato basala, baboyi bato bakende liboso. Tala bamaladi chronique, bamaladi esilaka te, bamaladi esilaka te, bamaladi héréditaire, parce que na makila bozomema yango ezoganga. Mama, papa, alliance nini ezoganga? Eya na bato moko basala alliance na makila na bino. Balobi makila, bato balela, basi kitoko mabala eza te, mibali mayele misala eza te, parce que makila bozomema, eya na motu moko amemaki yango, asakrifia makila. Nani asakrifia makila na bino? Lelo bozoniokwama, lelo chance eza te, lelo progrès eza te. Ya mibale, balobi na biso: tu n'as pas été lavé dans l'eau. Mama, papa, mosala mai kopetola. Tala vie ya soni, vie ya humiliation. Il faut balave yo na makila. Tika ete makila Yesu elave corps, elave âme, elave esprit. Nzungu wana epanza no nom de Jésus. Nzungu nini ezoganga? Mama, papa, soki nzungu eleki yo na makasi, eleki Nzambe na makasi te. Nazoteyo Yesu Masiya, l'homme de Galilée, l'homme de 33 ans oyo asopaki makila na ye na ekulusu, abaki: tout est accompli. Mama, tu ne mourras pas comme ça. Stérilité oyo olandi ya nani? Ya mama? Stérilité oyo olandi ya nani? Ya papa? Mama, yo eza yo, yo Nzambe akufi na ekulusu. Ndeko na nga, condamnation fo ekweya. Ndeko na nga, ya mibale, balobi: tu n'es pas été lavé dans l'eau pour être purifié. Tala vie ya mbindo. Bato misusu balemanga ngai, balemanga ngai na nzoto na yo. Bato misusu bakoti likelemba na makila na yo. Bato misusu bakoti bareunion na nkombo na mama. Yesu aza na mokoki ya kokangola yo. Bana bazalaki basokolaki na mai te mpo azala purifié. Mama, mai, c'est la parole de Dieu. Alors vous êtes pur, déjà pur à cause de la parole que je vous avais annoncé. Malobo nazoteya yo, naye kosala baslogan te. Makila, ntango otelemeli yango te, mama, ekomema na kati ya esclavagisme, ekomema na kati ya bowumbu, ekomema na kati ya bacondamnation. Makila nini ezoganga? Ndeko na nga, elobi yo zwa te, okomi esclave ya baninga. Yo fosalelaka baninga bandoto ya misala ya bato, okomi mwana mosala ya bato. Lelo okomi kosouffrir, lelo ozonyokwama, parce que makila eza na kati ya autel. Or na kati ya autel tomona basacrifice. Nani asakrifie bino? Basokolaka yo te. Nayebi ntango mwana botami, bakati mutolu, baminganga bakosala nini? Bakolongole makila, balongole makila, bapetoli mwana, bapesi epa mama. Yo esalama te. Okobika na vino ndenge nini? Yango ozodépendre na bato. Soki bato basungi yo, tokolia te. Soki bato bakamama ko. Kobanda lelo ozokoma indépendant au nom de Jésus. Okodépendre na mama te, okodépendre na tata te, okodépendre na noko te. Christ à nous, c'est l'espérance et la gloire. Ndeko na nga, ngongi ekoki okangolama. Ndeko na nga, okendaki Poto mpo osalisa bato, oza na mboka bapaya mpo osalisa bato, oza na Congo, il faut osalisa bato, mo okoka te. Pourquoi? Parce que makila ya bino eza na kati ya nzungu. Babonga te, balela mama kaka na famille wana. Nazotelo Jésus, okobimisa mutu, vie ekokangolama, badonnées ekochanger, baréalité ekobongwana. Reçois la grâce ya Nzambe. Ndeko na nga, ya misato, balobi tu n'es pas été frotté avec du sel. Balekisaka yo mungwa te mpo petola. Mosala mungwa eza nini? Kopesa goût. Yesu azoyebisa biso na Matthieu, toza bamungwa mokili, il faut topesa goût. Wow, gloire au Seigneur. Okopesa goût te parce que makila na yo bavandela yango. Yo likemba, yo kolela ate esika baninga baza koéchouer, yo okoka te parce que esi balongola goût na bomoi na yo. Ndeko, natomboyi loboko na ngai likolo, kibomwasi na yo ezonga, kimobali na yo ezonga, kibomoto na yo ezonga nom de Jésus. Bolamu ya Nzambe ekitelo. Ndeko na nga, bale baningisaki yo na mungwa te, balekisaki mungwa na nzoto na yo te mpo yo petolama. Mama, nana boyo osepela, nana boyo osepela, nana boyo osepela, goût eza te. Mosala mungwa, kopesa goût na vie. Vie eza na goût te. Ndenge oza na ozolanda nga, okomi na poso misala mabe. Naye koyebi so mama, maloba oyo ye mpo na yo, tokoyeba solo soki kokangola biso. Mama, benganga, benganga, nasala mosala na kati ya bomoi na yo. +243 89 83 58 338. Benganga, nasala mosala. Mama na nga, goût na yo ezonga. Okoma komituna: bachance ya kala ekenda wapi? Kitoko na nga ekenda wapi? Baopportunité ozalaki nango ekenda wapi? Parce que balongoli mungwa na vie na yo. Mungu ezonga, mama. Tala makili esika ezomema bato lelo. Vie ya bana ebebi lelo, bamabota ebebi lelo, mabota ekomi ya kotelengana parce que mutu moko amemaki makili na kati ya monde ya ténèbre. Nana alakela makila no mabe? Troisième, balobi ozalaki frotté na nini te, na mungwa te. Lelo goût eza te, saveur eza te. Mama, nana amemi yango? Eza makili ezomema. La plupart des combats, oh, nous les Africains tozobunda, sur 100%, 92% eza bitumba ya famille. Soki obeti bitumba famille kara, mama, yango ekotelemela yo. Lobi okolela. Makila ezwaka mutu na sang, ebambi ye na mabele. Tani okoma maboko pamba akoza makila na yo. Pauvreté ya famille, ya malamu abotoli, ya be batikeli bango, balela nango. Mama, yo te, yo faut tombola mutu. Ndeko na nga, ma sœur, faut tombola mutu. Nani azocompliquer vie na yo? Moto azocompliquer yo aza moto ya mosika te. Makila oza na yango, c'est le même makila eya na kati ya bomoi ya mutu wana. Azoloba ntango nyonso infatigué moko boye. Moto akoto mosu alemba na ye nzoto, azomaltraiter libota, akangi mabala, akangi misala parce que alobi: ah, baza bana ndeko na nga, baza bana na ngai. Yo te moto okela bango. Moto akela yo eza Nzambe, moto akela yo eza Yesu Masiya. Nani azocompliquer existence na yo? Ozalaki frotté na huile te, ozalaki frotté na mungwa te. Mungu elongolaka pourriture, mungu egardaka eloko ntango molai. Lelo makambo ezosimba te, makambo ekomi ya kopola, baaffaires ekomi ya kopola, baozwa baninga na mosala tourno, faut babengola parce que bakela bino babiki bokozala baesclave, baesclave bokosalaka kaka bato yango, boomata bozokita yango, boomata bavie osimba te. Quatrième mpo babi na biso, tu n'as pas été enveloppé dans des linges. Bebe ntango abotami, eloko ya liboso bapangusi ye, bazingaki na bilamba, bapesi ye na mama na ye. Elamba nde gloire, elamba nde succès, elamba nde destinée. Lelo elamba eza te, vie ya bolumbu, vie ya bolumbu eza ya soni. Famille ya pauvre, famille na bino ezanga griffe, yo nde griffe ya famille. Mama, boluka Nzambe, okotelemisa motu. Nani acondamner yo? Mama, Yesu acondamner yo te. Nani acondamner yo? Balobi bazingaki yo na elamba te. Elamba nde gloire na yo, babotola yo gloire. Oya na mokili, mokili ya bitumba. Mama, na oloba okolonga. Bitumba eza ya Nzambe, elongi eza ya biso. Nazoprophétiser likolo ya mwasi moko yo, bakanga mabota, bakanga misala, elamba sike ya reçois la grâce. Nalobi ekweya, nalobi ekweya au nom de Jésus. Na suka nango, na cinquième point, babi na biso ni ne porter le regard sur toi. Yango mona bato basungaka yo te. Moto akosunga aza te, ata likolo abandone yo. Nazote yo Jésus oyo alokotaka na se, atombolaka likolo. Au secours ya bato eza vanité, mais Bible olobi: "Le secours de l'homme n'est que vanité." David alobi na biso, na Nzambe nde au secours ya masolo ya solo eyaka. La bénédiction de l'Éternel qui enrichit, qui ne fait suivre chika chagrin. Nzambe akangolo mama na nga, Nzambe arestaure yo, Nzambe apesa forme ya kitoko. Yango mona bato basunga kote mama. Soki bato baosunga na bango yo te, kobeta libaku te. Nzambe ayebi, aopambola yo mpo bato baloba te ezanga ndenge nasali bango. Oza produit ya Nzambe, oza photocopie te, oza original. Yango baobundisa yo mpo na kosukisa. Balobi na suka, alobi: "Vie dans ton sang." Mama, ta makila na yo bavandelaki yango na mboka naolo. Bakobanda lelo obika na makila na yo, makila ekopambola yo. Mais naoteyo makila oyo ayo te, nazoteyo makila moko na Jean chapitre 6, le verset 58. Oyo mela makila na Yesu, oyo akomela yango mpe akolia nzoto ya Yesu, mutu wana akobika te, akozwa bomoi ya seko. Kangolama na nkombo na Yesu. Makila Yesu epetelo. Mama na nga, kosakana makila te, kosakana makila te. Makila no epambolami, oke liboso, baporte efongwami, bakake noka. Oyo andimi amona yango. Zwa mosala, zwa mokanda, bala, bota, bolamu ya Nzambe lata yo. Vie dans ton sang. Loba nsima na nga: "Vie dans mon sang." Ah, que Dieu vous bénisse. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le.